Bandeko balandi ya Canal Kin Télévision mpe ya programme oyo bolingi mingi, parce que bozokomela biso mingi, Lisolo ya Congo, oyo eza kobeta lisolo ya mboka na biso République démocratique du Congo. 2 345 000 km carré koleka yango superficie toza na yango, pratiquement environ 80 millions ya bato na kati ya ekolo. Eza malamu toyeba esika towuti, esika tozali mpe esika toza kokende. Ekoki toujours kopesa biso baleçon ndenge nini tokoki kotambola. Tosi tobandaki kolobela engumba ya Kisangani elongo na professeur José Adolphe Voto. Boyebi ete Kisangani ezali mboka oyo, ndenge nkombo na yango eza koloba, eza lokola ile etongami na kati ya esanga, na kati ya mai. Yango azobenga yango Kisangani. Eza pratiquement na 935 977 habitants selon statistique ya 2012. Bato baza kuna bazobenga bango Baboyome mpe Baboyomese. Superficie 191 000 hectares to mpe 1 million 910 km carrés. Alors, Bondia mwenya peple mwenya onso aikambe wabutamani wakunda waikake mutu bopepesiwa na lumba te bati obukochu mwijaba. Nous, le Wakenya, nous n'appelons pas ça le fleuve Congo. Nous appelons ça Yabaya Papa Luau. C'est-à-dire le fleuve de notre ancêtre. Parce que c'est là, et d'ailleurs, il y a, je ne sais pas si c'est une légende, mais nous disons que nous ne mourrons jamais dans l'eau. Même quand un Mugenya tombe dans ce chute Wagenya-là, il ne meurt pas. Parce qu'il est convaincu que sous ce chute-là, il y a le village de ses ancêtres qui sont morts et qui le protègent. C'est une technique qui se communique de génération à génération. Moi-même qui vous parle, je suis avocat, je suis juriste, je suis député national, mais par ma jeunesse, j'ai fait tout cela. C'est une sorte d'initiation pratique. On vous amène, vous voyez comment les anciens le font, et à votre tour, vous le pratiquez, et ceux qui sont restés là le communiquent aussi aux nouvelles générations. C'est une marque d'identification, ça nous identifie, ça fait partie de notre identité. Hein, ça fait partie de notre personnalité. Ça s'identifie toute une communauté. Donc ça va rester parce que c'est une technique qui est ancrée à chaque Mugenya et de génération à génération, c'est une technique qui se perpétue et il n'y a pas de raison que cela disparaisse. Tamangi nsaka ito ya tobogo nsaka ya ilimu kiyatimboka kende kembe a bobono taendelea buno tasia kemaili efo ikuukia bina kitu ba mutulasi ase boso tina ku kutimbuka kaineke kikio kemfesi akpanga buso yobwakai. Beaucoup de gens n'ont plus d'emploi. La pêche elle-même ne donne plus assez de revenus. Ce qui fait qu'aujourd'hui, les familles sont confrontées à un dysfonctionnement. Les enfants ne vont plus à l'école. Les enfants sont obligés de faire des petits boulots dans la ville parce que les parents ne sont plus à même de subvenir à leurs besoins. Les anciennes chefferies ont été intégrées dans les communes urbaines. Ce qui fait que le Wagenya vivent en fait en califourchon entre leur tradition et le modernisme. Kiba otomba no munkasi mbe uwe tono meyuo chef coutumier. Alors, professeur José Adolphe Voto, encore une fois, yo mona Kisangani, osolola na bana ya Kisangani, image nini na mokuse okoki koloba na oyo tolobaki na mbala eleki mpona Kisangani? Kisangani eza mboka oyo emarqué histoire ya Congo. Naza koloba ke eza Congo en miniature, eza microcosme ya Congo, parce que eza korésumer baréalité sociologique ya Congo mobimba. Réalité ya liboso eza langue. Eza seul mboka oyo balobaka deux langues nationales à part le français. Swahili na Lingala. Swahili na Lingala. Bamboka mosusu nyonso balobaka une seule langue, bacapitale mosusu ya baprovince balobaka une seule E langue. Toprécisaki na émission eleki, swahili elobami mingi na partie est ya Congo, mpe lingala elobami na partie ouest. Alors ye asangisi mwa est na ouest wana esika moko. Ouais. Aspect sociologique mosusu ezali culturel, c'est-à-dire religion. Ndenge olobi, ouest wana nyonso baloba lingala, mais eza dominé na Bachrétien. Na bachrétien. Et puis est, banda na se ti banda kutu est, Tanzanie, Zanzibar, ti komata ti bakindu, Manyema, eza baarabisé. Sikoyo baye ti basuki mpe eka na Kisangani, bakutani na Kisangani wana. Donc Kisangani eza korassembler non seulement baswahili, c'est-à-dire est d'une manière générale, na bangala, ouest d'une manière générale, parce que baluba assimilé na bato baza assimilé na ouest. Et puis bazosangisa mpe Biyamba. Biyamba, chrétien na musulman. Et non seulement ça, Kisangani, c'est vrai que eza mboka moko eza meurtri mingi à travers l'histoire ya Congo, baguerre ebele. Bazwa kobenga yango ville martyr, mais nalingaka nkombo wana mingi te, eza lokola koressasser makambo eleki kala. Mais na préféraka nkombo ya ville hospitalière. Eza mboka oyo eza eloko eza marqué histoire ya Kisangani, eza ke baza na boboto ya koyamba bapaya mingi, mpe eboteli biso, Kisangani aboteli biso bagrand homme politique ya mboka oyo. Voilà, Obandaki kotanga Lumumba, moto ya liboso oyo aza originaire ya Kisangani te. Déjà Stanley. Mais pratiquement, voilà, Stanley wana aza mopaya, mais tokotisi ye kaka na liste yango. Stanley oyo awutaki libanda, aye masali pratiquement quartier général na ye, fief na ye na Kisangani. Otangeli biso mpe Lumumba oyo aza mwana Kisangani te, mais pratiquement azalaki séduit na Kisangani. Mpo na nini? Oui, c'est-à-dire que ntango na observe histoire ya Kisangani, namoni ke eboti bingambe ebele, eboti bingambe ebele, mpe on dirait ke eza eloko moko eza inné na Kisangani mingi. Soki mutu aza na posa, aza na projet moko ou bien aza na difficulté na Kinshasa, akoya Akobatama komba. Kobatama na Kisangani. Ezala Lumumba, natanga mpona koprésident, ezala Lumumba aye na difficulté na Kinshasa, aweli Kisangani. Ezala Gizenga aye na difficulté na Kinshasa, aweli Kisangani. Même bato ebele oyo babandi bapériode barébellion awa, bato mingi bake kose réfugier kuna mpo bazwa souffle ya sika mpo bakende liboso. Mais est ce que tokoki kobenga Kisangani lokola un non état, eloko moko, mboka moko ezalaki géré te? Parce que ndenge yo moko olobi, moto soki aza na likambo, ake obatama kuna. C'est comme si loboko ya l'état awa na Kinshasa bandaki kokoka kokóma na Kisangani te. Non, eza likambo ya leta te, eza nde likambo ya bakolo mboka, eza likambo ya bakolo mboka, c'est-à-dire que baza na hospitalité mpe baza koyamba bapaya. Hein, baza mboka na biso, il faut toloba yango polele, toza na makambo ya kokabwana kabwana mingi. Hein, na baprovince nyonso presque tout, omona kotala hein, mopaya mpo na nini, surtout soki mopaya abandi kopela, esalaka motema malamu te. Bakolo mboka bakomi kolukeli baproblème mosusu, même si le mérite. Yango moni ntango bambula elekaki, Mobutu ntango aye na aconstataki eloko wana, atiaki ce qu'on a appelé la territoriale des non originaires mpo e renforcer unité ya mboka, mpe eréussisaki. On peut tout dire de Mobutu, mais en tout cas kote wana aréussir nango, kotiaka bato ya province mosusu bagouverneur na baprovince ya baninga, mpo esalaka bato bazala obligé basangana. Eloko mosusu efavoriser bamariage interethnique, interprovince, mpo ke mboka ezala lelo boye. Alors, Kisangani oyo babengi Stanleyville, Lumumba aye kuna, asali batour ebele. Finalement, na bojeunesse na ye, na ntango makambo ekomeli ye, azongi na Kisangani. Alors, nkombo ya mibale oyo tozoloba lelo eza Antoine Gizenga oyo azalaki pembeni ya Lumumba. Aza nani? Antoine Gizenga aza moto ya Bandundu, moto ya Kwilu. Alors aza mpe leader, atangaki classe, amati, azalaki moto moko azali na bacharme ebele, azalaki kobeta guitare. Azalaki lokola omoni générateur ebotaki bamusicien mpe ebele, bakabasele, banini, bahomme politique, c'était mpe la musique. Mais donc oke na politique, okuti français mpenza efandi, université efandi. Oke mpe na musique, baza mpe na art. Donc génération ya liboso ezalaki ndenge wana. Alors ye mpe alaki motu moko abanda osepela mingi kobeta guitare sèche. C'était un beau garçon charmant. Histoire na ye akoba bake côté ya succès auprès des femmes. Alaki vraiment makasi côté apport déjà aza artiste. Au-delà du fait que aza mayele mpe. Patriarche. Voilà. Wana patriarche te, wana jeune homme. Ya ndive lelo. Voilà, jeune homme Gizenga. Alors amataki makasi, azalaki pembeni na Lumumba comme lieutenant. Lumumba balaki na Lumumba na idée moko. Alors ntango Lumumba akomi premier ministre, ye azalaki ministre na kati ya gouvernement ya Lumumba wana. Azalaki même vice ministre ou premier ministre. Wana 60. Na 60 azalaki même na vice premier ministre, de sorte que ntango sikoyo Lumumba azwi difficulté, bango na stratégie na bango bamonaki, bayebaki ke na Kinshasa ekozala matata. Mobutu akomaki déjà na accointance mingi mingi na Kasavubu. Alors babangaki ke conflit entre Kasavubu na Lumumba eosalaka Lumumba akoki koperdre terrain. Alors so Lumumba aperdre terrain, déjà omoni pole eza misato, minei. Kinshasa eza bato nyonso, Lumumba moto azalaki, mais aza na difficulté. Kasai kuna mpe Kalonji azalaki apiki. Kuna na Katanga, Moïse mpe azalaka apiki. Donc koto oyo ezalaki mwa favorable oyo base rétracte, base retire mpo basorganize, elaki Kisangani. Alors na processus wana, Gizenga a précédé Lumumba. Komona déjà ke makambo ezobeba, Gizenga a précédé Lumumba. Là, encore une fois, ya koloba, je rappelle que otangi Kalonji, Mulopwe pour na Kasai, donc ezalaki mboka na ye. Tshombe azalaki na Katanga, mboka na ye, sécession ya Katanga. Seulement Kisangani nde azalaki na moto produit na ye moko te, bato mosusu alimana nde bazoya mpa na ye. Voilà, donc Gizenga bamonaki ke d'abord Lumumba déjà azalaki fief na eza Kisangani, donc naturellement so babi mboka na ye, donc mboka Lumumba ekomi Kisangani. Donc Gizenga sikoyo a précédé Lumumba na Kisangani mpo baorganiser force. Ekomaki bitumba nyonso ma bitumba politique, mais banozwa alika okoma bitumba ya mandoki. Déjà Tshombe elaki déjà sécession. Alors bango, il fallait bakende na Kisangani mpo basorganiser politiquement d'abord. Politiquement basorganiser. Ntango sikoyo Lumumba alongwe awa mpona kokende, malheureusement bakangi ye. Toyebi histoire ya Lumumba nde bakangi ye, bamemi ye na Katanga. Eke mbangu mbangu mpenza, expéditif, babomi ye. Alors e renforcer sous conviction na bango ke bakotika lutte wana te. Donc bas'affirme, bafandi na Kisangani, basorganize sikoyo. Komoni kwa Lumumba azali déjà leader, mais ntango akufi na 61, baleader, balieutenant na nyonso bareconnaître sikoyo officiellement comme grand leader na bango. Bakomi neti mouvement lumumbiste mpo na komo ya Lumumba. Bazalaki ebele, ezalaki bagizenga, bagbenyen, même ba Laurent Désiré Kabila, Pierre Mulele. Mais Gizenga ye bandaki kosidentifie na Lumumba. Na Lumumba, non seulement parce que bango baestime bango nde bazali na légitimité ya pouvoir. Mais Gizenga, problème ezalaki nini? Mais aza lumumbiste te, azali na gouvernement na bango wana. Donc matata na ye bandi simplement par le fait ya kozala lumumbiste to pembeni ya Lumumba. Oui, donc ye nde sikoyo, comme Lumumba akufi, d'abord bakende kuna, bafanda kuna mpo bazela Lumumba aya. Bayebaki Lumumba nde bayokanaki Lumumba okima, aya arejoindre bango, basorganize mpo barécupérer pouvoir na bango oyo eza na difficulté na Kinshasa. Mais comme sikoyo Lumumba akufi, motu oyo akitani na Lumumba directement, c'était Gizenga, parce que ye azalaki déjà vice premier ministre. Donc naturellement ye moto aincarné sikoyo mouvement wana. Donc basorganize politiquement na Kisangani, bainstalle gouvernement na Kisangani, base proclamer gouvernement légal ya Congo, parce que bango baza na gouvernement na Kinshasa. Même soki elongo Kinshasa, mais bareconnaître ke biso nde toza na pouvoir na Congo. Et gouvernement wana Lumumba a dirigé yango, ezalaki reconnu par plus de 20 pays dans le monde. En tout cas, près de 30 pays dans le monde va reconnaître que gouvernement na Congo est représenté par Gizenga au nom de Lumumba na Kisangani. Et ils ont fonctionné comme un État. Mais sur le plan tactique, ndeko Voto, eza ya kotuna Gizenga 1. Lokola Lumumba aza originaire ya Kisangani te, ake kosala bras de fer na gouvernement etikalaki na Kinshasa awa, mais akosala yango na mabele mosusu ya bapaya oyo eza Bandundu te. En fait, baassurance na ye sur le plan tactique ezalaki nini? En fait, il comptait sur quoi na Kisangani wana? Il comptait d'abord sur l'aura de À part reconnaissance na scène internationale oyo outi koloba awa, mais le reste? Il comptait sur l'aura de Lumumba. Lumumba azalaki na succès makasi à la base na baprovince. Bato to bayebaki ke indépendance oyo tozwi, moto aporte yango eza Lumumba. Même soki adhésion populaire ya baboyome. Ezalaki makasi, ezalaki makasi, non seulement Kisangani, mais baprovince ebele. Dans la groupe wana, ntanga ye Mulele, au fur et à mesure que mpo bayebi ke eza kaka organisation politique te, eza kaka reconnaissance diplomatique à l'international te, mais sikoyo ekomi bitumba. Mobutu apiki awa na Kinshasa, aza na mandoki. Moïse mpe aza kuna, aza na mandoki, armée katangaise. Mulopwe mpe aza na mandoki. Donc bango mpe fallait basorganiser mpo na mandoki mpo barécupérer pouvoir na bango, baestime eza légitime. Bato oyo balaki makasi na côté ya organisation ya mandoki ezalaki notamment Mulele. Mais okomona ke comme dans nos habitudes, Pierre Mulele akokende na Bandundu, omoni. Epa na ye. Epa na ye, azongi na Bandundu. Bato mosusu oyo babandi kokroire mingi na option wana ya bitumba eza mpe Laurent Désiré Kabila, même si as'organisé après. Mais Gizenga alaki na vision politique, se préoccupaki mingi mpona koorganiser l'État. Vraiment aorganisaki l'État, ya atie banque na Kisangani. Oyoka lisolo ya ke bakimaki na mwa bavoi, Gizenga akima na livre d'or. Livre d'or. Akende na livre d'or, soki Gizenga azongisi livre d'or te, Kongo ekobonga te. Donc l'histoire, cette histoire a commencé là-bas. Donc bakendeki na documentation, bakendeki na mwa réserve d'or, bakendeki na mwa biloko oyo ekoki kopermettre baorganiser l'État. Batie banque, batie bastructure nyonso ya l'État mpe babandi kofonctionner. Bafonctionnaki mpenza jusqu'à ce que rébellion wana ya Mulele ezwi ampleur. Bazwaki pratiquement presque trois quarts ya mboka, parce que est, à part Katanga, bazwaki est mobimba na rébellion wana, ti bazwi Équateur, bazwi bonne partie ya Bandundu. Est-ce que Lumumba réussissaki kuna ye en étant na Kisangani? Parce que problème na biso ezali mabele wana ya Kisangani nde tolingi tocomprendre secret eza nini finalement, parce que bamisusu onde ndenge bakinois babako batimbelaki mpenza idéologie yango te, soki alingi asala likambo, azongi mpa na bango. Mais qu'est-ce qui fait que finalement, depuis Stanley Lumumba, bana ya Lumumba oyo balandi politiquement, idéologiquement, bango mpe batimbeli toujours mabele wana ya Kisangani? C'est là où on veut quand même comprendre le secret yango finalement. Eza secret yango eza hospitalité, eza hospitalité. C'est-à-dire que Kisangani baza na vision ya bamboka mosusu te, bana vision ya bikolo mosusu te oyo bamonaka kaka mutu par rapport na origine na ye. Bango déjà, Lumumba ndenge akɔtaki kuna, Lumumba formé parti nationaliste. Donc bango bayebi ke ndenge eza boye, baleader na biso oyo baa na makambo ya mboka te, bakoponapona te, ba baleader nationaliste. Et puis bango mpe lokola bakwayaka na bapaya, baza na vision nationaliste. Et puis batie maboko, batie, bafungoli bato wana maboko mpe bayambi bango mpe batie bango, basoutenir bango. Donc Antoine Gizenga azalaki fort ndenge azalaki na Kisangani? Histoire ya Antoine Gizenga, à part le fait que akoma premier ministre ya Joseph Kabila, histoire na ye oyo emarka mboka oyo eza Kisangani. C'est là où il était au, parce que ntango aza esika akimela na livre d'or. Parce que ntango aza na Lumumba, Lumumba moto aza leader, Lumumba moto aza premier ministre, ozomona. Mais ntango soki ake Kisangani, Lumumba akufi, ye nde akomi leader. Abimisi mutu. Ye nde akomi leader. Il a organisé l'État, république bango so, république populaire, baorganiser yango et azalaki reconnu sur le plan international. Yango moni après, ntango makambo ebebeli ye, ntango abimi, Lumumba avait de facilité mpona kosillonner monde entier, parce que déjà bayebaki aza leader na niveau national. Mais place oyo azalaki leader eza Kisangani. Alors nkombo ya mibale eza Mobutu. Lien ya Mobutu na Kisangani? Lien Mobutu na Kisangani eza makasi, parce que Mobutu, omoni, mboka oyo ezalaki monene mingi, mboka eza monene mingi à l'époque déjà, eza monene mingi, échange te. Alors Mobutu aza à vivre baexpérience ebele. Déjà aza journaliste mpe aza soda. Et puis ntango azwi pouvoir, azwi pouvoir na contexte moko ya mobulu. Ntango azwi pouvoir, mboka eza kokabwana, Katanga, tout ça. Alors ye Entre autres stratégie na ye ya kokonza mboka ezalaki kosala ronde, tokobenga yango terre à terre, le tour du propriétaire. Donc de temps en temps il faut atambola na Ba-itinérance. Ba-itinérance. Alors l'une de moyens oyo atiaki na itinérance ezalaki mai, le fleuve. Le fleuve, Mobutu abotami na Lisala, pembeni na fleuve. Alingaki fleuve mingi. Alors asalaki bateau na ye moko monene, Kamanyola. Bateau Kamanyola ezalaki vraiment beau bâtiment, kitoko mpe monene mpe mbangu. Donc azalaki régulièrement, presque chaque année, abandaki kosala tour ya ouest. Akolongwa awa Maluku, apusani Bandundu, apusani Mbandaka. Ntango mosusu afandi na Mbandaka mwa moke, mwa 2 3 jours. Sisi Mbandaka, apusani Bumba, Lisala, afandi na Lisala ata 2 3 jours. Donc mboka mpenza oyo balingaki Mobutu makasi eza Mbandaka, Lisala, mpo eza mboka na ye abotama, mpe Kisangani. Ntango akolonga Lisala wana, apusani Kisangani, akowumela na Kisangani. Ntango mosusu mpe atiki bato wana, azwi hélicoptère, ake Goma. Mobutu alingaki Goma mingi. So eza bamboka oyo mpenza Mobutu alingaki na mboka oyo kofanda ezali Goma. So komi na Goma, atongai résidence kitoko, yango nde komi lelo gouvernorat. Vraiment, ntango mosusu awuta wana, alongwe na Goma, ake na baparcs, ake kosala bachasse, ake kotambola. Même soki aza na bapaya, omona bapaya minene lokola baprésident américain, baprésident français, amemi bango na ntina parc, bafandi kuna, après azongi. Alors mouvement wana ya kowuta awa ti Kisangani esalaki ke ezalaki régulier. Et puis ezalaki mboka oyo abandaki so bato ekomi, ebandaki koumela mingi parce que eza terminus. Le temps ke abaluka, azonga, epesaki donc relation makasi entre Mobutu na Kisangani, na population ya Kisangani, baboyome. Donc il y avait une relation de cœur. Kofandela bango. Kofandela bango mondi. C'est vrai que soki akomi, mboka ebouge, masanga eye, bato baye ebele, mbongo ekomi kotambola, bahôtel nyonso eza occupé na badélégation na ye, et puis l'argent circule. Donc eloko wana etikalaki mpe relation makasi entre Mobutu na baboyeme, au point que soki eza na à part Bangala, à part Équateur oyo naturellement lokola toyebi ke moto akendaka na mboka na ye, soki eza na coin oyo Mobutu basepelaki na ye, oyo population akocompter sur bango politiquement, c'était Kisangani. Au Zaïre. Au Zaïre. Au point qu'à l'époque, comme bato balingaka makambo ya tribalisme mingi, babandi obosana même ke au Zaïre eza kote moyeka Baswahili. Kala mpenza, malgré Mobutu azobundela, azobundisa tribalisme, mais ezalaki makambo ya est ouest oyo ebandi lelo te. Ezalaki yango, mais ye mpenza azwaki kopesa kobundisa yango. Ce qui fait que nakosa parenthèse moke. Ntango ngai nakende université, toloba solo, eza mama mboka, efo bana bayeba. Babandi koapprendre biso tribalisme na université, tribalisme mpe. Donc moi j'ai pris conscience que mboka eza kokabwana est ouest. Na ngai nayebi nanga makambo ya est ouest te, mais ntango bokóma na université ya Kinshasa awa, Baassociation. Baassociation ya baétudiant, surtout makambo ya kopona président baétudiant, omona mpenza guerre. Les ressortissants de Sankuru, les ressortissants de Kabuya Kamwanga. Wana mais nde na likolo mpenza, omona mpenza candidat ya ouest, candidat ya est. Mais déjà à l'époque, so babi bakaboli mboka est ouest, omona ouest ezwi Kinshasa, Bandundu, Bazaï, ezwi asimile Kasai, mais bakozwa sur petit Kisangani, alors que Kisangani Bakotisi yango. Bakotisi yango côté ya ouest. Omona est sikoyo ebandi Kivu, Katanga, ainsi de suite. Alingaki s'imposer du fait que aza moto ya ouest, alingaki azwa pratiquement Kisangani ya Sagini. Bon, c'est pas le fait de Mobutu, mais eza yango naturel. Bazo identifie yango plus na ouest. Bato bayebi pas pourquoi bato bando identifie yango mingi na ouest, parce que baleader mpe ya Kisangani mingi bale na gouvernement. C'est vrai que baleader ya Kisangani mingi basali na Mobutu, hein. Même soki balaki baleader phare te, mais c'était vraiment des gens influents autour de Mobutu. Voilà, to comprendre attachement ya Mobutu na Kisangani du fait que ezalaki terminus ya masuwa na ye Kamanyola, azoya kofanda na bango mingi soki alingaki kende peut-être Goma. Alors kombo mosusu ezali Laurent Désiré Kabila oyo akitanaki na Mobutu na bokonzi ya Congo. Laurent Désiré Kabila na Kisangani. Musée Laurent Désiré Kabila, yango nazobake okoki kobeta masolo ya Congo te sans kobeta masolo ya Kisangani. Kisangani emarquer histoire ya mboka oyo. Soki okomi kaka histoire pamba ya Kisangani, omona mpenza komoni filigrane ya histoire ya Congo. Mzee, ndenge nalobaki, azalaki na Lumumba, azalaki petit ya Lumumba, il était très jeune. Et comme mouvement Lumumba ezalaki nationaliste, bato bazalaki ebele, bato ya Bandundu, bato ya Est, ye mpe moto aza Katangais, akotaki mpe mouvement wana ya Lumumba. Ntango sikoyo Lumumba akufi, alaki mpe na bagizenga, mais ye mpenza alaki mpenza soki bagizenga babanda kokroire na baaction politique, ye alaki neti bamulele, il croyait à l'action approche militaire. Approche force. Militaire, force. Ayebeki mpo bas'organiser na rébellion, barécupérer pouvoir na bango. Alors même ntango bagizenga babengani Gizenga, bakangi, parce que après bakangaki Gizenga, nabeti lisolo, bakangaki Gizenga. Ntango babia sala proche, bakangi Gizenga, ye aboyaki na ye, azongi na maquis. Ye asala maquis na ye na bangomba ya Fizi, Baraka kuna, afanda na ye kuna le temps que Mobutu azoorganiser pouvoir na ye na Kinshasa. Mobutu apacifier mboka nyonso, Tshombe akufi, Kalonji akimi, arécupérer mboka nyonso, mais Mzee aboyi réconciliation na Mobutu. Afandi kaka na zamba, afandi na frontière. Soki baluki ye na basoda Mobutu, akimi ake Tanzanie. So baattaquer, akimi ake Zambie ou bien ake Uganda. Alors ye alaki, soki oyoki baguerre oyo balobaka Moba 1, Moba 2, la guerre de 80 jours, wana Mzee, ezalaki Mzee. Oyo bafoto tomoni Mobutu ye moko alati tenue, casque, ye moko ake na terrain. Mobutu alaki na stratégie ya communication de sorte que azobunda na bato babengaka banguna, mais ataka nkombo ya moto yango te. Ti tokola, tokoka komba Mzee te. Aboya kosala ye. Aboyi kopesa ye occasion asala ye. To kaka oyo banguna baye 80 jours, to kaka banguna baguerre ye oyo Moba 1, oyo Moba 2, mais nani abundisa baka banguna? Donc tobanda oyeba te nani mosala mboka. Oh, ezalaki Mzee. Mzee abundi bitumba wana, mais comme armée ya Mobutu ezali makasi, na deux, na trois attaques wana, Moba 1, Moba 2, 80 jours, il n'est pas arrivé ya koprogresser, mais atikali dans la région. Je sais pas pourquoi, mais Mobutu mpe atoléraki azalaka wana. Alors ase convertir moko, ase convertir na trafiquant, akomi koluka as'organiser na barebelles na ye, bakoki kotimola badiamant, baor, koteka, tout ça mpo avivre nango. Na histoire ya Mzee, a parenthèse moko eza que comme bazalaki banationaliste, Lumumba azalaki déjà na réputation internationale. Il y a eu un grand révolutionnaire à travers le monde babengaka Che Guevara na Amérique latine. Azalaki mpe na idée na ye que il faut changer monde contre le capitalisme, et partout oyo banationaliste bazali, baza kosala révolution, il était prêt à venir les soutenir. Ye alaki na nationalité te, abundaka partout. Ake na Cuba abundi, ake na Amérique du Sud abundi. Ntango ayoki soki bana Lumumba mosusu baza na Congo, baosorganiser barécupérer pouvoir, aye ti na maquis koluka Mzee Che Guevara po atia ye poids. Malheureusement, ntango akutani na Mzee, ye alaki un grand révolutionnaire professionnel ya baguerre, mais ntango aobserver fonctionnement ya Mzee, amoni neti ke Mzee azokipe makambo ya mbongo, makambo ya trafic, tout ça, aomela masanga mingi, aza na basi mingi na kati ya maquis. Mais oyo eza maquis te, maquis eza makambo ya basi te, makambo ya masanga te, makambo ya mbongo te. Alors ase découragé, akei na ye. Vraiment discipline. Discipline makasi alaki te. Ase découragé, akei na ye. Mpe alobi eloko moko etikala historique, phrase mo alobi: nazomona te comment Mzee akogagner guerre na ndenge azofonctionner. Nakanisaki ke baza bato tokotianga maboko, mais baza na kati ya batrafic, basi, masanga, tout ça. Et puis ase découragé, akei na ye. Mais malgré tout, na ndenge akofonctionner na ye wana, Mzee atikali des années et des années et des années, si bien que ntango Conférence nationale souveraine ebandi na 1990, Mobutu abengi bato nyonso bazonga. Ezalaki dynamique moko ndenge nalobai awa na badynamique interne na batshisekedi, ekomaki ke il fallait mboka tosangana, bato nyonso baza. Gizenga même azonga, bato ebele bazonga, bakalongi wana nyonso bazonga mpo na conférence. Donc baleader congolais to bakenda kala na exil bazonga, sauf Mzee aboyi koya, aboyi koya. Alors esali ke par la suite, Conférence nationale mpe ekei, epesi résultat oyo bato banda ozela te. Circonstance esali ke. Mouvement moko esalemi sur le plan national, bacapitaliste baaméricain balembaki Mobutu. Il fallait base débarrasser Mobutu. Mission wana bapesi yango ba deux voisins, sinon trois, Museveni na Uganda na Kagame. Kagame na Rwanda. Sikoyo bas'organiser, babi mais soki tokoti boye ekopose problème, bacongolais bakolinga te. Alors il fallait quand même kozwa motu moko congolais oyo ayebani kaza leader politique congolais mpo démarche wana esimba. Ntango basali attaque ya liboso, babenga yango la révolte de Banyamulenge. Elaki mouvement tutsi. Donc ezali kwa batutsi oyo baza na Congo ti lelo. Conflit wana ezali, baondima bango te, basiliki, batombokeli gouverneur ya province ya Kivu, bazwi baarme, tout ça. Ere wana Mzee azalaki te. Après nde sikoyo baye kos'organiser politiquement, babi non, il faut tosigner baaccord, topesa yango contenu politique mpo eleka, sino te, parce que discours ya Mobutu ekomaki bapaya, banguna baattaquer biso. Baye kobenga Mzee, yango baye kosigner accord oyo babenga accord de Lemera. Lemera eza mboka moko na Kivu. Baye kosigner accord wana, Mzee, Masasu Ningaga, Kisase na Deograce Bugera basigné accord, baboti oyo babengi AFDL, 2 semaines après que bitumba ebandaki. Donc à proprement parler, vérité eza que Mzee te moto abandaki AFDL. AFDL ezalaki déjà, babitumba ebandi, babandi bon mpona kopesa yango contrôle. Bazwi ye na nzela. Bazwi ye, baye na ye. Comme ye mutu azalaki so na troupe te, akomani ye trafiquant, mais au moins comme ye moto aza leader, abunda kala mpe Congo eyebi ye, batie ye liboso, bapesi ye rôle ya porte parole mpo aréparer image ya mabe oyo ezalaki na ya banguna oyo bazokotela biso. Mais alors image, eloko nini Kisangani ejoua na parcours ya Mzee en tant que leader? Ntango sikoyo Mzee abimi lokola porte parole, babandi bitumba. Comme déjà armée Mobutu ezalaki déjà, confiance ezalaki sur terre, basoda balembi Mobutu déjà, aura na ye to bapeke Tshisekedi abundisaki déjà makasi na opposition na Kinshasa, bato balembi sur terre. Bato wana babandi kobia, babandi komata, babandi donc facilité. Basoda Mobutu bakomi kokima, baokima, baokima, bazwi Uvira, bazwi Goma, bazwi Bukavu, baprogresse ti baye kozwa Kisangani. Mais avant bazwa Kisangani, mpona kobeta masolo ya Mzee, donc ntango bitumba wana ebandi, Kisangani ezalaki lokola base arrière ya basoda ya Mobutu. Kinshasa eza mosika, mais comme bitumba ezalaki déjà na frontière Goma na est, armée ya Mobutu, FAZ, batiaki mpenza manduki na bango, état major na bango, makambo na bango ebele na Kisangani, au point que motema ya Mobutu na FAZ ezalaki Kisangani ekokwea te. Et puis bazali na raison, mpo ezalaki ke soki Kisangani ekwei, c'est que armée ya Mobutu ekwei, c'est que Congo ekwei. Porte efungwami. Porte efungwami. Kengo wa Dondo, moto azalaki premier ministre période wana, na baéchange, bacommunication basala, aloba phrase moko etikala historique, abi: "Kisangani ne tombera jamais", parce que mandoki oyo batiaki na Kisangani, bato oyo basoda batiaki na Kisangani, donc motema mobimba ya basoda ya Mobutu efandaki na Kisangani. Malheureusement Mzee aye to bamzee, parce que ye moto akoki porte parole, aye akoti Kisangani, basoda ya Mobutu bakimi. Mzee akomi na Kisangani. Na makambo nalobi ya kodéstabiliser Mobutu, ntango Kagame akoti makambo yango, FPR, objectif ezalaki mibale. Mpo na baoccidentaux ba ezalaki babenga na Mobutu, mais mpo na FPR, aprofitaki, Kagame aprofitaki mpo arégler mpe baproblème na ye azalaki nango kala na région wana. Ambition na ye ezalaki azwa une partie ya Congo, akomisa yango mboka, atia Tutsiland, ekoma mboka ya Batutsi. Objectif wana ti lelo elandaka Congo. Sikoyo ntango bazwi Goma, Bukavu, bazwi partie ya Kivu oyo bandi kointéresser bango, Kagame alobi na bato na ye, oyo azalaki chef major général ezalaki James Kabarebe, rwandais général, balobi: "Tozwi oyo tobandi olinga, tozwi yango déjà, tosuka awa." Alors Mzee, c'est un Congolais, un vrai, ayebaki déjà ke bato oyo balobi baosalisa biso tolibérer Congo baa mayele mabe. Déjà un des leaders congolais, omoni ntango bake bato basignaki accord, Mzee, Kisasi, Masasu. Na Bugera. Mibale, c'était des vrais Congolais. Kisasu na Mzee. Bugera na Masasu, nationalité ezalaki douteuse. Babandi otia bango bazalaki babaya Mulenge, Batuti, mais motema na bango ezalaki na Rwanda. Alors ntango baokende wana, avant kutu bakóma na Kisangani, babomi Kisasu. Babomi Kisasu, donc Mzee atikali ye moko. Donc amoni déjà que danger, bato baza na mayele mabe. Donc soki tatikali na bango awa na aider que mboka ekatana, il faut namema bango malembe malembe ti Kinshasa, to ebandeni tokotala. C'est vrai que na posa Mobutu akende, mais na mpe na posa te mboka ekabwana. Donc mpona Barwandais oyo baaccompagnaki Mzee na kati ya AFDL, terminus ezalaki Kisangani. Donc Kisangani, amoni que non, kombe esili. Mpona Mzee, amoni que c'est plus stratégique bacontinue partie ya Kisangani. Sikoyo Mzee apiéger bango. Mzee alobi: "Naboyi te, bolobi tosuka awa, naboyi te, mais tozosala mpo na peuple. Bozela totuna population soki tokosuka awa ou tokoba Kinshasa." Bon, basantaki piège wana te. Bakei na stade, Mzee aye, apesi discours, stade etondi. Sikoyo Mzee atuni bango: "Bosepeli ndenge tozwi mboka?" Population, bamonaka population Kisangani ndenge bayambaka na bango bato, babosani Mobutu, bayambi na bango Mzee. Sikoyo atuni bango: "Bolingi tosuka awa to tokende Kinshasa?" Population mobimba stade ne babi: "Kinshasa, Kinshasa libéré, libéré, Kinshasa libéré." Mzee atuneka, atali bango, atali: "Boyoki?" Donc bazalaki obligé bakita Kinshasa. Donc soki tocomprendre malamu, Kisangani ezalaki lokola le go ya deuxième étape ya bitumba ya AFDL. Ya AFDL. Soki Kisangani eencourageaka Mzee te mpona kozwa Kinshasa, tout allait s'arrêter. Tout allait s'arrêter. Balinga baluka bafissurer Kivu, bakata yango, peut-être bitumba yango ezwa allure mosusu. Et je ne pense pas que Mzee anga akoma président, anga akoma président te, mpo anga suka na Kisangani. Banga banda kowelana na Kivu, peut-être banga baboma ye comme azalaki nano makasi te. Donc mais Kisangani nde epesi mpenza ton, et c'est la population qui l'a demandé que tolingi olibérer Kinshasa. Nde omoni Mzee abandi bitumba Kinshasa. Donc Kinshasa doit sa reconnaissance ya libération, en tout cas na Kisangani. La population ya Kisangani, ça, ils l'ont réclamé. Image wana eza fort, eza na histoire. Soki oluki yango, okomona yango, place oyo population azo réclamer que balibérer Kinshasa. Et puis ozomona ndenge Mzee azoseka, donc econforte na position na ye, mpo aleki déjà na plan na ye. Bango bayeba eke bazwi Mzee mwana mosala, bayebi nini bakorégler compte na ye le moment venu. Ye sikoyo ayebaki que soki nakomi Kinshasa, nayebi ndenge nga mpe nakorécupérer situation. Alors wana Laurent Désiré Kabila na Kisangani, on a compris finalement Kisangani nde adécidaki na suite ya destin même politique ya combat ya Mzee. J'aimerais d'ailleurs que tokanga en parenthèse wana, parce que finalement histoire eza ebele mpona koloba na Mzee, mais tozoloba bango en fonction ya attachement na bango na ville ya Kisangani. Joseph Jean-Pierre Ondekane, kombo mosusu. Mais avant Jean-Pierre Ondekane, déjà Joseph Kabila. Ouais, Joseph Kabila, mpona bitumba na ntango Mzee azoya, ezalaki na un jeune commandant, grade ezalaka te, motu nyonso, bakonzi nyonso bacommandant, batroupe nyonso bakadogo. Alors un jeune commandant, balobi à partir ya Kisangani nde pour la première fois, mpo na Goma toyoki que, parce que guerre wana ezalaki très médiatisé, hein, et très médiatisé. Et donc RFI, TV5, CNN bakitaki déjà na terrain, comme ezalaki complot ya complot international, parce que guerre ezalaki mingi médiatique. Donc démoralise déjà basoda, moto bazwaka ke bazotanga bakilomètre. Kilomètre, omoni basoda baokima. Alors à partir ya Goma, toki nkombo ya Mzee, biso toyebai Mzee te. Bon, au fur et à mesure que bazoya porte parole, tokomi koluka toyeba aza nani, bakomi kovulgariser nkombo na ye, tout ça. Na Kisangani nde pour la première fois bamédia baye kotanga nkombo ya acteur moko, nkombo na ye Joseph Kabila. On le présente comme le fils de Mzee. Balobi ye mpe aza commandant, un jeune homme. Ye nde basiko bayoloba que ndenge Kisangani ekwei, ye moto amenaki opération wana. Moni baprésenté comme c'est le commandant qui a libéré. Donc, c'est à partir de Kisangani nde Kabila koti na, pour la première fois nde. Kombo ya Joseph Kabila eyokani na Congo comme un acteur militaire, comme un acteur politique. Ba présenter comme le fils de Mzee. C'est vrai qu'après, le commandant, le chef d'état-major général, James Kabarebe, qui était le vrai commandant, le chef d'état-major général, na ba témoignage azoloba ke ye moto encadraki Joseph Kabila, azolaka ba faiblesse na ye, ye moto abandaki kocadrer, sinon, mais c'est vrai que politiquement c'était habillé comme ça. Même c'était habillé ke balakisi ye, babimisi ye mpo ayebana. Donc lelo mpe tokoloba ke soki lelo Joseph Kabila ayebani, soki lelo Joseph Kabila akomi mokonzi, soki lelo Joseph Kabila akomi acteur politique monene na Congo, début na ye mpo ayebana eza Kisangani. Na histoire na ye, les hauts faits d'armes, l'histoire politique, les victoires, les médias internationaux, mbala liboso batanga nkombo na ye. Kabila acteur. Kabila. Na Kisangani. Joseph Kabila, mbala liboso bamédia internationaux batanga nkombo na ye ezalaki na Kisangani. Donc kuuta Goma kino kokoma Kisangani, héros dans l'ombre. Ayebanaki. À partir ya Kisangani, abimi au devant de la scène. Voilà. Alors, professeur Voto, liste eza molai. Je crois totangi Stanley, d'ailleurs yango na nkombo eza Stanleyville, totangi Lumumba, totangi Gizenga, totangi Mobutu, totangi Laurent Désiré Kabila, obakisi awa na suka Joseph Kabila oyo epa akotaki na scène officiellement, bamédia nyonso balobeli ye à partir ya Kisangani. Alors bakombo etikali so ebele, na kosepela tolobela yango mokolo mosusu mpo tozwela yango vraiment temps ya koexploiter yango. Liloba suka mpo na lelo. Liloba suka, naza korésumer kaka: histoire ya Kisangani eza histoire moko extraordinaire, esengeli einspirer biso Bacongolais. Mingimingi tokangamaka na baorigine na biso, na baprovince na biso. Nayoki mikolo, lokola mikolo makambo eza na parlement, makambo ya Kamerhe, omona mwa tribalisme, régionalisme ekomi kokota, ezotia bato mal à l'aise. Eza kitoko te kosoutenir moto ka mpo aza ndeko na ngai. Tomoni ke Kisangani esoutenir bato ebele, Balumumba, Bagizenga. Kino esika tosuki, Joseph Kabila, moto aza ya kuna aza te. Baza bato ya Kisangani te, mais bayamba bango mpo Kisangani ezomona ke bato oyo bakosalisa biso mpona intérêt ya Congo, mpona intérêt ya mboka. Esengeli biso bapopulation mosusu nyonso ya Congo, baoriginaire mosusu nyonso ya Congo, tos'inspirer eloko wana, tosoutenir d'abord le Congo, la province et la tribu après. Toza bandeko, tozala liboke moko, mboka moko. Professeur Voto, merci. Merci. Merci mpe na bino. Bozanga te na numero eza koya, bokoyoka bakombo mosusu, liste ezokoba. Au revoir.